Amen. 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 Yesu. Nani mobikisi? Yesu. Nani mokangoli? Yesu. Soki azali mobikisi. Pepe apo na lokumu na Nzambe. Ya solo na yeko pesa Nzambe merci. Ndenge lelo aponinga pona tele badiboso na bino. Amen. Na pesa merci ndingo yaki lelo. Pesi mosali na Nzambe merci na pona kingana na tele madelo diboso na bino. Na pesi pe ba collaborateur na yonso merci. Obandima kinga mokona lelo. Amen. Amen. Ya solo sans plus tarder. To izali na grand thème na biso ya année oyo oyo papa na biso de kotika ki awa o ba papa na subaneka ki ba defilaki. O izali accomplissement papa a ala ki sa ki biso accomplissement izali nini? Alobaki accomplissement izali if azali alobaki accomplissement izali l'effet d'accomplir quelque chose.
alobaki ezali la réalisation d'un projet, alobaki ezali l'achèvement d'une chose, alobaki ezali la couronnement. Alléluia. Amen. Papa alobaki awa était le fait d'accomplir quelque chose qui a été promis. Tala ndenge papa alakisaki biso accomplissement ezali nini. Yo mwana na Nzambe esenge na yo po ozo accomplissement na yo. Papa na biso musa lekaki alobi na biso accomplissement na biso ezali kaka pona année oyo te. Ezali pona bomoi na biso mobimba. Alléluia. Ngai lelo na tongwa lelo na ezali kozwa sous thème na ngai ezali la richesse intérieure. Bien aimé, soko lingi oza na accomplissement na bon moyen yo, linga oza na richesse ya kati. Amen. Linga oza na richesse ya kati nde yango okozwa accomplissement. Richesse ya kati ezali richesse o ezali c'est la richesse en supériorité, c'est la richesse intérieure qui est liée en Jésus. Alléluia. Amen. Ezali si ezali richesse oyo ezali na supériorité oyo ezali lié na Jésus Christ. Totangi na Ephésiens 3 chapitre 3 verset 16 à 17 papa la biso atangeli biso po tokende na lombango. Ephésiens chapitre 3 nous lisons à partir du 16e verset au nom de Jésus. Amen. Afin qu'il vous donne, selon la richesse de sa gloire, d'être puissamment fortifié par son esprit dans l'homme intérieur, en sorte que Christ habite dans vos cœurs par la foi, étant enraciné et fondé dans l'amour. Parole du Seigneur. Amen. Alléluia. Amen. Afin qu'il vous donne, selon la richesse de sa gloire, d'être puissamment fortifié par son esprit dans l'homme intérieur. Alléluia. Amen. Et sengeli na biso bana na Nzambe, biso bandimi na Nzambe, tozala na richesse oyo ya kati. Soko za na richesse ya kati, yango nde ko bima libanda, yango nde ko peso accomplissement. Et sengeli na biso tozala na richesse ya kati à cause de la vie. Yesu ye moko azali richesse. Yango alobi na biso ete biso pe tozala lokola ye. Richesse ya kati, richesse intérieure, ezali plus que richesse ya matérielle. Po richesse ya matérielle yango tomonaka biloko ba mituka ba nini bato ebele bazoke kote nango banganga ba makambo ebele po bazwa yango. Mais richesse ezali ya kati soko za nango. Yango nde kobendela yo richesse ya libanda. Yango nde kobendela yo mbongo, yango nde kobendela yo libala, yango nde kobendela yo eloko nyonso yo za nango posa richesse ya kati. Bien aimé, senge na biso totondisama na richesse ya kati, totondisa kati na biso. Nzambe azali kotala lolenge kani ozali ko entretenir kati na yo, yo mutu. Ndenge ozo ko entretenir kati na yo. Yango nzamba zotala. Pona ke intérêt na yo ezala ya kotonda, il faut retrouver valeur na kati na Yesu. Alléluia. Amen. Toko ko sisa biso ba grade, toko ko sisa biso ba titre, toko ko sisa biso makambe belé. Oza lokola ngongolo, oza lokola tono vide. Oza lokola tonu ezo sala makelele soki kati na yo zali ya kotonda te. Esengeli otondisa kati na yo si Nzambe otondisa kati na yo. Neglige kati. Or kati yango de base ya mutu. Alléluia. Amen. Kati na yo kuna yango de base. Me bato ebele ba neglige kango. Pona ye na yaka nanga eglise na yo kaka lilo Nzambe na ke nanga na sambeli nanga me. Azali ko néglige loko ezali base pona ye. Yango biso su photo privilégié liboso nanu kati na biso. Alléluia. Amen. Développer esprit na yo te. Ezali impossible po zala yako. Ozala yako toni sama. Soki o développer esprit na yo te. Alléluia. Amen. Ko to moni
Bible zo bana biso que l'être humain a été créé en trois dimensions, l'esprit, l'âme et le corps. To créé mana ba dimension misatu. Biloko misatu wana yango de soto kela manango. Yango il n'est qu'une enveloppe de la vraie personne qui habite à l'intérieur. Alléluia. Moto peza ya solo di amwa vanda kana kati. Oyo nzamba chaki nzoto ezaloko la enveloppe. Nzoto ezaka ka enveloppe ya pam. Mais yo moto esengeli na yo. O lesa kakati na yo po etonda molimo na molema na ona molimo na yo. Ezala ya potonda. Esengeli ko lesa yango ndeto lesa ka nzoto na biso fufu. Alléluia. Tant to zaka na nzala. To zwa ka fufu to le po nzala ezali. Mais essayer na biso to tondi sakati na biso to lesa ka molema na biso molima na biso ndenge to lesa ka pe nzoto na biso oyo nzamba za nango posa ezali oyo eza na kati oyo ezali ya kati yango nde nzamba za nango posa oyo eliaka nango fufute eliaka kaka liloba na nzambe eliaka kaka prière eliaka kaka sanctification eliaka kaka makambo oyo ezali ya malamu. Alléluia. Amen. Yango mwana na nzambe chaque jour tango la muki na tongo faut ko mitunaka est ce que ngai vina ngai ezali ko mata to ezali ko kita na bonzambe vina ngai ezali ko mata to ezali ko kita soko moni ke vina zo mata ako mona ke kati na yo pe ezali ko augmenter mais soko ezali ko kita améliorer. Alléluia. Alléluia. Ubongisa po yeba ke ya solo nga na mwana nzambe na ndimela nzambe mais comment vina nga e koza la stationner comment vina nga e koza ka sika moko comment nga na koza na pusa na kate comment nga na koza yango de nzamba za nango posa aza na posa ba poto na yoti aza na posa ya oyo zo luka wana te nzamba za na posa lokola benga yo aza na posa ya molimo no ebika un jour et ko bika soko zo lesa yango pe. Pour mon limo wana il faut elia ka biloko. Biloko yango elia ke zeli lobana nzambe. Alléluia. Ba chrétien bele ba semezira ka te. Pona ba yeba soki ya solo bazali ko pona to bazo pola te. A semezira ka te pona ya zane ka chrétien sans dimela yesu lokwa mo kosimi mo biki si. Il n'y a pas de condamnation. Nga na ndimela nzambe. Eh muto akosala ngelo ko te ndoki akoko ka ngai te. Mais zo ko semezire po yeba ke ngai ndenge na zambo est-ce que nazo kola tona tika lika kesika moko stasyoni. Alléluia. Amen. Aba lobi na biso, qu'est-ce que nous devons faire pour avoir la richesse intérieure? Toza na si leçon à retenir. Première leçon, agissez dans la conviction fondée dans la parole de Dieu. Nous avons 1 Timothée 4, 12 à 13. Nous sommes dans 1 Timothée 4. Nous lisons à partir du 12e verset au nom de Jésus. Amen. Que personne ne méprise ta jeunesse. Mm. Mais sois un modèle pour les fidèles en parole, en conduite, en amour, en foi, en pureté, jusqu'à ce que je vienne. Applique-toi à la lecture, à l'exhortation, à l'enseignement. Ne néglige pas le don qui est en toi et qui t'a été donné par prophétie avec l'imposition des mains de l'Assemblée des anciens. Parole du Seigneur. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Pour mépriser jeunesse na yo te. Mais balobi zala modèle ya fidèle en parole, en conduite, en charité, en foi, en pureté. Donc ma verset ma version est belé. Ndeko nanga esengeli na yo lesa ka molimo na yo. Esengeli na yo otondi sakati na yo. Kati na yo kuna ezala ya kotonda. Balobi te ko mépriser jeunesse na yo te, mais zala modèle. Yo za modèle ni. Est-ce que za modèle ya Yesu? Est-ce que za modèle ya yo moko? Ko ba temele ba nga na modèle na nga moko. Nga nga ko copier mutu te. Na za modèle ya nga moko. Non. A ba bizala modèle. Na conduite, na parole.
Pourquoi? Parce que tant que vous avez mon dîme, aucun endroit, au fond, le passage biblique au tangi, vous avez dit que nous avons dit que nous avons dit passage à l'obéi, tant que vous avez au tangi en haut, car Dieu a aimé le monde, il a donné son fils unique, afin que quiconque à lui ne puisse pas mettre. Tant que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que nous avons dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que pourquoi? Parce que Balobi en parole. Zala modèle en parole. Zala modèle en conduite. Na charité. Alléluia. Amen. Conduite na yo. Nzamba za na posa na ngo. Tango yi na Yesu. E segel na yo. O ye ba ko changer. Bible lobi. Na kati ya 1 Corinthiens 5, 17. Awa na version Darby Balobi. En sorte que si quelqu'un est en Christ, c'est une nouvelle création. Yokanan. Côté de Balobi, une nouvelle création. Ah, Balobi, une nouvelle création. Les choses vieilles sont passées. Voici, toutes les choses sont faites nouvelles. Ce que vous avez dit, tant que vous n'avez pas eu en Zambé, et c'est que vous avez dit, et ça, c'est que vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, okomi no mwana nzambi ya solo. Mesenge na yo bunda. Po otondi sakati na yo. Kati ya zala ya kotonda. Soki mtu wa moni yo. Azo mwona ke vrema mtu wa za mtu wa sambilaka. Azo mwona vrema ke mtu yo za mtu wa shanja. Aleluya. Amen. Zala na conduite. Zala na charité. Charité lingolo bani no mwoni mwoninga pe. Zala hape mtu ya boina bo kupe sa koko kabape. Alléluia. Zala na kondima. Kendenge nga na zalia na kufa na Maroc te ponga na yaka pona bima. Na ko bima ka zala na kondima. Ke likambo nga na zala ngo posa nzambe un jour akokokisela nga ngo. Ke quelque soit banenga na bandi, quelque soit nde na zala mbongo te na zala pela mutu na poto te na zala pela mutu akopesa ngai te men. Na zala na kondima ke nzambe oyo abenga nga na Maroc akobimisa nga. Nzambe abenga nga na Maroc akopesa nga mwana. Akopesa nga libala, akopesa nga mbongo. Akopesa nga zana ngu posa. So kiyo moko zana kondima. Oko mwana ke nzambe akosali la yo. Aleluya. Esenge na biso to yeba kozala. To yeba lolege kani to kozala. To koma ba kela bikelamu ya sika. To zala bikelamu nouvelle création. Pe nungo ba nini ba kreye loko ya sika. Tango yo yeba na yes ba kele yo sikwe loko ya sika. Oza sikwe loko yo zakate. Na mokilu azale kuki na bokindumba ko sepa bazemi ko kosala mambebele tango ye pa na nzambe o wana akotanga ngo susu te okomi sikoyo kelamu mosusu okomi mutu ya sika bakreye oko mutu ya sika okomi osala makambo oyo nzambe alingi mpona nini po nzambe asepela na yo aleluya okokoma force ya nde nzambe okokoma force na yo aleluya wana nde ezali premier point na biso deuxième point na biso ezali ayez le souci de faire du bien, quel que soit le prix. Alléluia. Amen. Zala kana souci wana. Tout le monde a parlé en disant, bébé, m'en fous. A qui parle na été? Mais a parlé, zala na souci. Ya ko salaka, malam. Quel que soit le prix. Prix ni les autres koutés, n'a pas salaka malam. Prix est au coûté à pour la salle, madame le saison lukake, n'a il faut n'a l'ongola, et l'oko est à coûté n'a cher n'a salé la moko, moussala n'zambe que des bosso. Alléluia. Amen. Quel que soit le prix, quel que soit le prix à vous coûté, zala n'a souci, wana. Tant vous en a souci, y'a moussala n'zambe, y'a makabo n'zambe, zambo yon dime la quoi l'ongola, yon moko yé de sanzamba l'okota yo. Na yaka prière er nyonso na sambela kana ndaku na tanga ka bible na zala na bolingo baninga na tera pe baninga so na moni mutu na problème na lendisiye na ezota ka pe baninga na zo ka pe enseignement de yango ko kolisa kati na nga molimo me kati na nga ne ko kola pona enseignement so ko za enseigner tende konanga
Pe yango nde ekopesa yo accomplissement na yo lobby. Alléluia. Amen. Yango moni accomplissement ezali kaka makambo tozo linga na mbulo yo te. Accomplissement ko landa biso bomwe na biso mobimba. Toka tsala ba poto toke na accomplissement. Toke de place sto za toke na accomplissement. Ba biro tozo ko toke na lukamisa tozo ke na accomplissement. Amen. Isinga yo tozo ko tsaba dossier tozo ke na accomplissement. Accomplissement za kaka te ke na zira kaka voyage te. Esiko zali. Et si quand vous allez, Bible lobby, et si quand vous n'êtes pas pour la vie, et fait ça, mais bien. Zamba pêche dans le Maroc, dans le Bimité. Accomplissement, na yo ezali na nwana. Et c'est na yo, autant de sa kati na yo, o yeba le nez, n'y a pas de nous, quand na souci, y a ma kamwanza, ben n'a pas de nous, on a nous, awa. Soko sa la kamote de konanga, ce qui ne l'a pas de nous, on a. O ba kufi na Maroc, o le ki ba ona na kitoko, o le ki ba ona mbongo, o le ki ba ona bosambela, ba msuba le ka ki ona bosante menza ba bomi ba kona Maroc. Ba ke iwa biso ba iba ki nzambe te. Mais lo ke za motu ya na mwa na nzambe, o papa na biso butu na mwa bete la kaseta zi alobi ezali la vie éternelle. La vie éternelle na yo zo zela ngo ndenge nini? Zala na souci. Zala na souci ya ko sala ka bolamu quel que soit le prix. Prix nyo sa ko ko kute o sala bolamu. Alléluia. Amen. Soko zo sala bolamu. Bolamu wana yango nde ko futo lobi. Bolamu wana yango nde ko kidiso liboso. Amen. Amen. To komi na 3e point balobi n'aime pas les raccourcis. Alléluia. Amen. Ko ninga ka ba raccourcis te. Ko brila ka betape te. Elingo le bani tangu nona le kokite me yo olinga ka osali kambwa. Tangu le kokite. Oligi kokata virkil kokata na mukuse te zela ta ya nzambe ta ya nzambe de tango kokoka okosana me forte okomona nyose komi polele na lobi na nzot na bomo inayo nyose komi liboso na polele poko parce que ta na ye koki nzamba zana kwa seigneur nzamba lingina nukati no etonda nzamba lingina nuyoko ma mtu mune oyeba makambo nzambe malamu tango koyeba ngo malamu efandi kati na yo atoke poto ningana te. Mais yo ligi bongo te ola sta yo ki es ola sta yo ki es e koki ifuna ke ndika na ke leri yo ke ne poto ya solo ke ndoko koma ozala kaka mondimi ubeta ngokoma na poto kuti bisengo za kuna okuti mbongo ya bana bafuta ka bana okuti mbongo soki ya nini e peso liboma oyo zali ko simba tena bomo inayo me soki kati na yo zali ya kotonda soki kati na yo zali ya kotonda ndeko nanga ato moni mbongo ngo e kolombile lokote. Alléluia. To landa ba raccourcité. Raccourci eko bebi se la biso makambo ebele biso bana na nzambe. Esenge na biso to zela kata ya nzambe. Alléluia. Amen. Toza a na 4e point na biso. Fais les rapports à soi-même. Eza na psaume 139, 24. Et si kapi David a zo loba
Azolo Barbi, regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Alléluia. Moi, dans Zambé, Seigneur, je suis au Lamouki Natongo. Autalaka, est-ce que nous avons demandé à Lamouki Lélo Natongo? Zamba, après, c'est un bien bon moi. Tout dans Zambé, Zambé Nanga, est-ce que nous avons Dorcas? 139, 24. Ya solo ngai dokas de nazali bo est-ce que ngana nazali ko tambo na voya malamu soki nazo tambo na nzela malamu te nzambe me manga na nzela ya sembo nzela ya eternite alleluya amen soko zo yebisa nzambe bongo nzamba ko memo na nzela wana oyo zo senga yi yo senga nzambe nzambe pesa nga mbongo il faut kana bima na mboko yo papa yo me bakinga pamba te il faut kana bima pesa nga mbongo nzambe sunganga nzambe zo humela soko pesite na kotika soko pesite na kosala boete na okene susute po yo zo sala te haleluya amen tuna kanza be yo moko saka rapport rapport ya yo moko ya nzoto ni bila ya nzoto na yo ndenge nazo sala bo bila ya nzoto na ngai ndenge nazo sala bo eske nazo tambola pesa na nzela na voya ya nzambe Nzambe so natamba na nzela na yote po mutu so ngane na diawa nazala nga bien na tsungu kakate na sala kabwete Bible le biso le bibongo za no mokosi bona makanisi na yo zo sumuka na maloba na yo zo sumuka na motemo zo sala ba projet zo te pala nzambe te eza masumu ya so to ba projet to sala na mitema na biso e buta ke pa nzambe te na motemo no zo ka sala kabia to ka soki na zwi mbongo wana Esengé na ngaso na zimbo mwana longola descend na somba ketch na mona kina so bwana e uti pa nzambe te uti pa na omo yango fo yebisa ka nzambe tala soki ngana zo tambo na nzela ya mabe me manga na nzela ya eternite yango David azai ko sa ata ono roi mutu munene mo konza zange lokote mazana komiki tsa makasi liboso na nzambe azana komiki tsa zo banga nzambe na makambo ebele me biso bandimia lelo Tomita la kabiso mokote. Totala la kama kamba baninga. Oyo kuna, ndenga zaliwa na azara songi songi. Aebo latate, aebo lobate. Asala kaboya, asala kaboya, asala. Oyo biso toyebi kaya ngo, tomona kaya ngo. Me toyebi te ke, tomita la nan biso mokote. Nga na zoba na baninga, se nga vana zabi. Ngai moko pe na songi songi munene. Neni na zo kukende ko pweta ka baninga ki bango baba songi songi bongo ngai. Wana tango zo yeba bonke eh o ngape na sala keza mabe nzambe memanga na nzela na yo tambwisanga na nzela na yo pwete lobinga na zanga bokonza nzambe te pwete lobinga na mona miso na yo pwete yo lingito biba to songiso ngiba to kofinga kotonga kotchola wana bakomona miso na nzambe te nzambe longola na biloko wana po lobinga pe na sala nini na mona miso na yo amen haleluya Ah, balobi, na 5e balobi, prenez tes échecs et tes erreurs. Apprenez tes échecs et tes erreurs. Ça pourra tirer, tu pourras tirer des leçons. Alléluia. Naba échec na yo, naba erreur na yo, et sengeli yo moko muto yeba. Et ça peut prendre des mots. Et sengeli yo oyeba échec na yo, naba erreur na yo. Pote yango eko eko peso pe ba leso. Amen. Alléluia. Amen. Mutu mo bimbo zo mondi mondi bela nzambi. Oya pe pa ya nzambi. Me ulinga ko yebe shek na yote ni wakoyeba pe berer na yote. Mm. Ungo yeba kaya ba linga. Amen. Mutu mususu. Tangu kati na wese tondi nde konanga. Oko za pe la berer mususu. Oyo yo moko zo kwa po identifiye yango te. Yo moko kwa kana yote. Me yo ozana berer ya makasi ya minene be shek na berer ya minene ozoko kwa kuidentifia yango te me soki yo moko ozali ko linga ofanda otala esika wapi berer na wezali esika bi be shek ezali pourquoi nga na kene kotika visa na zuite na ke kotika so na zuite eza shek na sala nini ifo na sala bopo na mbala simale na okendeza na bongo te alleluya amen Il faut que la berrère paye à yo moko mutu. Et le konga na sala ke za mabe. Et le konga na sala ke za mala muté. Pour pona ke ozo accomplissement na yo et c'est du kati na yo za ya kotonda. Ceux qui kati na yo za ya kotonda. Po oba na ko ba berrère na yo ko za na sonité.
Alléluia. Pourquoi? Parce que quand il est déjà à Rotonda, aux amours, on tourne déjà dans la molie, mon sang. Aux amours, déjà sont tournés. Quand il est à Rotonda, aux amours, on est là au bangati. Pour le babère, donc, il y a un gars qui est dans la Kindumba, dans la Sahara, dans la Sahara, on est au bangan au sous-souté. Pourquoi? Parce que aux amours, on a sonité pour molie, mon sang, comme ça, la catina. Il y a un bisou, tout y est, là, le légué cani. Nalingina tondi sakati na ngai esenge na ngana sala nini na rie bango na na identifier yango nanu na ye bango nanu kende na na kana bere na za ba chek musu paye na kana za kapena bere. Haleluya, amen. Sika na ye bisomo na nzambe tondi sakati na yo tondi sakati na soko tondi sakati no bando banga lisumu sake mutati ndayo soko tondi sakati na yo mo bando mona mabeo no bana ko sote ya Obada suko lingango te yomo koka kekoza mutu te. Ata batu mendiko loba vino akalo zaki nango. Azaka bo, me yomo kuna ya uso yemi ko tondi. Oko mo sote masumu. Oko miko bo ya mabe yomo ko. Mutu, me pukwa, nyosone kusama mandi. Soki yomo ko, ufando zwita, yako yeba be erer na yo. Yako yeba be iskapi uzo ko ya be shek. Tango uzo yeba ngo, noko yeba lulege. Kani yako sote, pona ko kende li boso. Mais si vous avez un côté, vous avez un bon qui monte, qui monte. Vous voyez, il est au bon côté. Alléluia. Amen. Sixième balobi. Apprenez à dire non ou oui. Un petit non ou oui, c'est une puissance. Tu peux dire non à celui qui veut te faire du mal. Un petit non peut te sauver. Il peut sauver aussi ton argent. Alléluia. Amen. Moi, dans Zambé, je suis là pour oui. Je suis là pour le non. Mais quand on a dit que je suis amitié, mais on a puissance, ma casse. Quand on a oui, ou bien quand on non, dans le cambo, il y a un Zambé. Et quand on a sauvé, et quand on a sauvé Ndakou, on a sauvé mon bain, on a sauvé Banana. Quand on a dit que je oui. Oui. Il y a des gens qui ont des problèmes.
Dans Daniel chapitre 6 10, dans la 10 papa Daniel 10 Daniel 6, 10 ah, d'accord. Daniel chapitre 6 et nous lisons le verset 10 au nom de Jésus. Amen. Lorsque Daniel sut que le décret était écrit, il se retira dans sa maison où les fenêtres de la chambre supérieure étaient ouvertes dans la direction de Jérusalem. Et trois fois par jour il se mettait à genoux, il priait et il louait son Dieu comme il le faisait auparavant. Parole du Seigneur. Amen. Alléluia. Amen. Daniel, kati na ezaki a kotonda. Abanga ki ne lokote. Tango ayoka ki mobeko ebimike, muto ko vumba melanze, mukonzite. Bakosalebo. Elobela ki Daniel lokote. Elobela ki lokote, pourquoi? Elobela ki lokote, pourquoi? Parce que azalaki a kotonda na kati na ye. Moyeke mena banga sango mabeti. Ayoki yango Bible lobiete Daniel a kendeki na ndaku na ye a koti na ndaku abandi ko bonde na nzambe abandi ko lue nzambe. Alléluia. Abandi ko bonde kaka ababi comme il faisait auparavant ndenga zai ko sala banda kala donc ya changer kite so zai ko sambela 3 jours kaka et 3 fois par jour kaka 3 fois par jour et le bengé lo côté mon beko bino bisu le bengé lo côté. Pourquoi pas singa na kati na ngeza ya kotonda. Nabi ke nzambe na ko ako deliver ngai. Nabi ke nzambe na ko tika tenga na kufa. So pa ko ndimanga na kufa na ko kufa na ngapo nabi ke na okenda maboko ya nzambe. Haleluya. Amen. So ba ndime haleluya siko ko ndimango. To ko ndimango te. Ya solo mobeko ebimi na mboka. Nga na tika ko sambela. To tika ko sambela nga na sambela. Te na boy na ngai. Nga na okenda nga poto. Na ke sambela nga na poto. Haleluya. Amen. Mais Daniel et le bien qui est le côté. Tout l'andaraba est né dans la foi. Ce qu'on a dit, c'est que ce qu'on a dit, la Bible, on a médité. Et qu'on a tourné sa carte. Pourquoi pour autant la paix histoire de la Mouninga, n'est-ce pas que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as ngai pe nzambe pa ko sala lokola sala ke pa na ye. Ce qui nzamba bikisa ke na kati ya libulu ya bankosi. Nzamba za capable ko longola maladie zo tumisa vie na yo. Amen. Ce qui nzamba bisiki Daniel o tangia bo e konti sikati na we tondi o lebi ke ndenge na zo bela bo maladi ko bo mangate po e bo maki Daniel te ndenge na zabo ngai na zana ngana mutu te me na zana konzima ke oyo Daniel a mona ki ngana ko mona ngo. Amen.
na kozwa onga na zoluka accomplissement ko sa mala vie nanga alléluia amen comment recevoir cette richesse intérieure richesse intérieure okozwa yango na koyoka kabato yo bazali batondisa ma bazali boso no batondisa mina sagesse. Alléluia. Yo ma camarade no bazala banani. Nani ango yo ozaka na camarade? Est-ce que mutu ozana na camarade wana? Apo otoni sakati na yo. Fotala no. Ndinga na fonda kana masoni to sulula. Ile uni ngana na koko zwe pa mutu aboyi. Alléluia. Na koko zwa nini pa mutu aboyi. Mutu aboyi o ngana yo lexane tangu na nga mukolo mobimba. Ile uni na kozo. Me suki na zali liboso a mutu. Oyo katine leje se tonda aza na sagesse aza muto yo a mentor ne papa no baki mentor oyo aza na sagesse oyo ko pesa na un plus katine ange ko tonda kondima yaka na boyoka na matoi ko bebi sa mapeya ka pe na matoi kaka matoi moko na yo ko taka kondima ka yango pe ko taka ko beba Mouton a zo vanda na ye, na zo zwa nini pa na ye. Mais mouton yo loko la tondi sa ma. Na mouna ka ye zaka na ndengi moko bo, ya zaka na sagesse moko bo. So na ye, bisi me na pousse ni pembeni na ye, na kozwa o ya zana ango. Koyoka mouton a tondi sa mi. Deja na kati na ye, pe a zana sagesse. Ya mouna ye kokoni sa pe kati na ngaye. Na kotamba na n'importe ki te. Ata to sabe la ke dizi moko, toke na pso zila moko. Tant que vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. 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 Vous avez recevoir la parole de Dieu. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de amen. Vous avez un peu de temps. Oko développer yango yomoko ndele touti ko loba yomoko ko développer le loba na Nzambe po uyebi atalelo to loba ata pasteur akeyo banda tongo ti po banda 1er janvier ti le 31 décembre soko linga kayete nyoso zo bazo ezo kota ezo bima c'est la vérité soko linga kayete o nyoso zo loba ezo kota ezo bima po yo o ndimo ya zo loba fo linga inana lo lenge ya zai. Alléluia. Amen. Soko lingi mutu wana. Oya zolo meko kote ko zesika na motema. Me soko linga kayete, ozo sanoka mascarade. Leto kufaka na dakati ya famille na biso nga fana zakaka na église moko boye. Po soki na za na église bandeki ba kozwangati. Nga fana ke na église kaka potala kaka. Ko vanda bona mboka mopaya soki leli kambo ezinga fo église ba kotala kaka. Nga fana ke kaka église yo moko zo ozui raison oyo ko yela ka na église. Mais pour na koya ko vanda oyoka oya musala nzamba zo te ya yo pour na yo lokolo linga kayete kokota te ah na se ate ya kaka ere zo le kate ate ya kaka sin sakaka ere koki ata ba bi communiquer talinga ite na keinda alléluia or biloko nyonso wana ezala ba communiquer ezala lilo banzambe ezala ba zo te ya yo nyonso wana ezala na pla ya nzambe Nzamba lingyo ozwa kayango po ekodi sakati na yo. Po kati na yo kola fo yo kaka nyonso. Okokile loko longo ke tazini. Na beta histoire moko pa ba mama. Tozaka na mwa mbali mwana kisa na intercession na intercesseur. Akenda na Angola. Akomi na Angola kuna kaka ndenge tubatambola batambola aya osamba na église moko. Moko mso akuti mama moko alinga kufa. Abondele pa na mama na mama na sutuki. Sangwe ke te pa pasteur. Parce que bien vraiment frère yo fond na kana ban yaka vraiment sunga kanga na musala ah pesa musala za pasi bona bon moi en bana na be ngabu na ebini na na kaka simple intercesseur na bonde la kaka to za mo kamina so me ngana za na kaka simple na ebina ke loko te na bonde la kaka mwasa ka pona mawa ya nzambe nzambe pe asali ngana yebe loko te o ngana ko ya ko sana pasi azoka tiki sasa aye pa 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 vraiment ba seigneur yango to zepse no boko maka Eza nécessaire ko koma makambo balobaka. Amen. Eko sungo esika musoko ke. Mwa mba na futaka di bana na kisa na ngola tiki sasa po ko zwa ba enseignement, po ya ko yeba ndena ko sa po passer na kuna kangami na ye. Po basala na imusa.
Alléluia. Amen. Et c'est bien la biso. Pour recevoir richesse wana, ton développement kali lo banzambe. Le moto zo yoko bazote a biso butu na moyi. To linga basali ensemble. To linga ba ona motema mba po ni pa bona biso zo te pa na bango. Bango nzamba a chaki ba moko na bango ba te a biso. Bango nyo se zo kota kaka na kati ya kotondisa. Tonda, pourquoi? Parce que tant que vous avez un solo, vous avez déjà ça, tandis que vous avez un solo, vous avez un peu de temps. Tandis que vous avez un peu de temps. Il faut que vous ayez envie de partager. Alléluia. Amen. Tant que vous avez déjà un solo, vous avez un peu de temps. Quand vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un peu de Na kute na ndeko na kaza problème. Na sala tupo ndeko wana alongwa na situation za nango. To partageka to pesaka bango bolingo. To pesaka bango bolamo biso to zui. Ata ba payo to zomona bango na nzela. Bo fadi bozo solola er moko o glisser. Ata ndimi na ete meyo o glisser. Alléluia. Ata ndimi te meyo o boaki pourquoi parce que oyo yebi, oyo ye koli. O glisser ye. Oyo yo kaka. Oyotangaka oglisse donc tous ala kana envie wana ya ko partageaka to partageaka la joie to partageaka la paix to partageaka to partageaka persévérance to partageaka disu patience. Alléluia. To partageaka biloko wana pa ya bato tant biso ba oyo to si to tondi sami. Toyo kili lo bana nzambe to bomba ko pona biso te poko parce que nazo se sentir que na komi si ko a l'aise il faut na partager le ko ngana zui na ko bomba ko pona nga mo kote na musale sika nazo sala na moni mo amaso azaza difficulté bi mo amboli mo azaza difficulté azo ko kate chaque jour ara ko lela ko lela ko lela il faut na zo le ko ngana za na ngo na partager na ye na pesa ye kimia muto atondi sa mi na kati tango a sola kana mo azwa ke sengo azwa amona ka kinaza na amona ka bolingo poko parce que mutu azo ozo partager na mutu mutu azana problème mais yo partager na ye olongo le mawaza kinango olongo le paswa zakinango akomi na kimia wana siko ndenzamba zo sepela na yo azumana ke ya solo zo sala musala na ye azumana ke ya solo yo opeza ozali na kati na nzela na ye. Alléluia. To la kisara bango bango pe ba persévérer. To la kisara bango ke nzela nzambe yango yo pe ya ki kampiko ngana yika kimpiko lelo soki ngana ye kote ya yo za ponga na yika kimpiko. Soki ngana yika kimpiko te de na zandenge na zane lote. Lokola ngana yika kimpiko yango na ngape na zo yebisa yo ke yo pe yika kimpiko po yo pe okoma lobi lobi mutu. Mutu wana akozwa pedicure. Alléluia. Mutu musoza soki ya solo lina mutu. Taba kokabwa na mutu wana. Bo mutu azaki na molili tolo bakaka. Mutu azaki na molili. Yo za deja na kotondisa moza deja na poli. O solo lina mutu. Mutu wana beti su libaku. O longo ya su na mwindo koti su na molili. O leke mutu wana zwe sengo. Kende to solo libo epesi nga makasi. Ya ko continuer vie chrétienne nga ya ko kele liboso na makamba bonzambe mais ndenga bo solo li na ye o pesi ni yo za na moto ko pesa moto ni. Alléluia. O za ne lo côté o zo sa l'effort te zo na souci mo côté ya ko yeko na makamba bonzambe ke lem so akute na mutu mo za na problème nga na pesa yi mais yo za na moto ko pesa yi o ko pesa lo côté o ko mono longoli su mutu mutu za kini na mwinda deja. Mwenda na yeza kini, ayambaki deja Yesu na bomo nilo kola mokonzi, pe mobiki si. Akuma kwa hende neglis kwa yako yoka, magazo komprende lo kote. Po nige to yalibu watebili ba komprende na mazambi. Me problem na yeza nini, yo yaka kaka. Eza na mkumso ko komprende. Po ndime la nzambi za kumbongo la mote mati. Po ndime la nzambi, osali 10 ans na eglise, yo kumbongo la mote mati 10 ans. Alléluia. Kumbongo la mote mati, kumbongo la nzambi za biloko bali difera. Amen. Mutu wana akomprende na makamba nzambe biete. Aya, me kameme ayaka nene eglise. Me yo mutu deja so tondisa maki.
yom to yoka ki deja liloba na nzambe tango zo solona na ye olie ko bimise na molili na likambaza nango ozongi sie lisusu na molili akomi ko boya suko ya eglise likolo na ye osalili ozo sa yango tolobi ke mitalaka yombo yombo ko mi mitalaka eske makamunga na salaka eza bien eske ya so ezo kumisa nzambe Nazo lo la batna tenebre na kosa mona lumière ou bien nazo lo batna lumière nazo kosa mona tenebre o kosa na problème na nzambi nzamba liga batwa bongo te soko zo bimisa bat bible lobi malheur na moto akozwa mutu moko bimisa libanda ese ngona mutu akozwa mutu moko libanda kote na kata mais yo siko yo bimisa kato kote sa mitala siko yo moko o dimela nzambi ozo kota to zo bimisa na bizale na yo na makambo na yo nyoso zo kota to zo bimisa soko zo bimisa Banda lelo, soko liga accomplissement na vina yo. Banda lelo zwa ekateli ke kobimisa lisusu batute. Po yo yo yaki kokuta bango na eglise. Alleluia. Nenga na dokasi dena yaki na eglise na mema batu kombia waponga na bada kobimisa bango. Omemi combien? Alleluia. Omemi batu kombia po bada kobimisa bango. Omemi no mutute. Lemsu po omemi moko mibale. Me yo obimisi combien? Na bizalele na yo na makamba mabio batozo batebe baza ba bébé spirituel yango na lobike kondimela nzambe za kobongo la motema te bébé spirituel azo tala bizalele na nga Dorcas ona zo sala na cité na sala kanini tango nga na zo sala mabe ya zo mona kasi bango anati bango ba bato asambe na kakuna bien aimé kolinga te kombo na yo ezala ekende ke na makambo kolinga ka te za mabe pesa ka esengwe pa ya mutu Bokutana mutu bomuntu akomo liko pole sengo pesa ki. Azaki na motema ya kokangama. Azaki na probleme lekela ki ndelo. Akomo kutu pembeni ami boma. Akomo kutu pembeni atika mokilo akende de soki wat. Me bokutana elo kwa koyo ibisi. Vraiment ezongi sie mutu. Alobi atuka na kutana kina mutu. Mutu alobela kinga eloko. Eloko wana soki ya ngote ndenga na zana kata eglise ote. Alleluia. Tokoki ko pepa. Tu peux vite. Est-ce que vous en avez un bébé? Oh yo yo! Au côté ça qui font la bongo? On est sur la qui n'a pas été c'est quoi? Vous y êtes en église? Ou bien vous en avez bangoté? Ou bien yo moko? Toke ba toko sambi sama. Toko sambi sama biso ba na nzambe. Accomplissez mes bon moi imobimba ya mutu. Ezali tangu yo zali atita kokende poto tiyo mukolo kokufa accomplissez mes ali. Ezali teke zaka kapona mbula oyo. Toza deja na ngona nzoto na biso. Accomplissez toza na ngo. Me yo zo bizale na zo sala nini? Zo sala nini po accomplissez mana eko bisama na bon moi na yo. Papa na sexo be exemple si koyo. Soko zo sala mabe okomona 7 ans disusu ozongi sima. 7 ans ozongi disusu sima. Il faut mutu na mutu azwa examen de conscience. Banda kolo besi ngai sika nga na fwadi na bongisa. Alleluia. Amen. E sika nga na fwadi na baninga na bongisa kabe na bebi sa kabe na panza. Soko panza ka kasi ye bisa nga iloko nini yozo luka akomplise mesa mara bongo na. Yo mo panzi mo nene. Soko yona batu basiba yibiki yo nengo ya ayo panzani. Alleluia. Amen. Toza la bato tozo pesa kimia. Toza la bato to pesa omoni mutu mutu azwi patience po bosolo la ki. Kende na zali bona zaki pressé na zali kolinga. Nga ba pesa nga mbonga vaji kombe de fana bande kona. Je musu nde kona nga na uteko so nga mama lobi mama alma sola ki na ye na mutu. Na zali kolo bande kona nga bina nga mama Dorcas. So ki o comprendre loko yo oyo yo vande na Maroc ti le lote. Nzamba kosa yo le lote. Il faut comprendre nga loko nzambe pourquoi azo vande na Maroc. Amen. Alléluia. Amen. Il faut comprendre le loco nzamba zo vota na Maroc pourquoi cause à nos précédents pour eloko ni yo zangaka. Nyoso yo linga to tindela kayo. Nyoso yo mbongo to tindela yo combien de fois na mali ba meka yana ngamba la yo kozwa ba simbiti. To ye awa ndenge moko mai na kenda ba vyo na sala ba ba de mas e simbiti. Leki na ngalo ni nga soko comprendre le loco yo. Nzamba zo vota zero na Maroc. Mukolo wo voyager mutwa ko yebate. Les biso tous a pressé. Té! Wana nga zeka soke bébé. Té. Nga funa kendeka. Le ki nanga le kaza pasteur. O li ko kendeka mongo ya ngwana. OK pété. Alléluia. Amen. Abi témoignage zo mado ko zo na ngoba to bazo ya na poto bazo pesa so témoignage na yo. O zo mo tele na Nzambe na Maroc. Mukolo ko bima. Nzambe ni mutwa ko bimisa. Amen. Amen.
Nzamba ko bimiso na bo pété, o ko sa le forte. Yango yo mwana nzambe, linga osala musala ya nzambe, otike lembo na yo, esiko zotikala. Amen. Tangu yo ko kende, otike lembo. Kenga na zaki na eglise wana, ava na kutaka likambo ezalaka tenga na kotisa kaya. Na isungi ya moli yo mosango na kotisa kaya. Linga osale loko moko boya bien po nzamba sepela na yo akompesema yango wana. Ezaka ya kutamba tamba na bandaka batu yo kamba makamba batu koloba loba te. Eh? Oko ma wa biloba lobo ko ma biloba lobo ko ma wa dongo lingi bi ba kamarati. Ndako no linga kango te. O lingi bandaka ya batu. Alleluia. Amen. Bande na linga ndako na ngazi. Madame les premiers, qui les traînent? La cause à ceux qui n'ont pas d'église, la fois de Gananda. Amen. On est dans ma casse. La bonne n'a pas question à quel pas qui gagne au balouac. Au combo, la gagne, mais beau salut. La boue. Donc, mon tour, yo, l'ingé accomplissement à bon moment. Continuez ce ton dier. Linga, opé saka, et sengo, opé saka, kimia. Et pas y'a battu, y'a mon nom, en tout cas. Vraiment, y'a ce quoi y'a, kimia kotak. Fortifiaka. Nakati ya molimo na homme intérieur wa zakati na biso. Biso moto mi fortifiaka pe. Tozo ko mi fortifier na lidoba na nzamba. Tozo ko mi fortifier na makambo nyonso. Tozo ko mi fortifier. Alléluia. Ane o ezali ane ya accomplissement. Accomplissement de que papa a fait pour nzamba a fait pour révéler. Eza accomplissement de konanga. Tangu yo yo ki lidoba nzamba. Chamo na misala. Alléluia. Tiens, le banzambe la misala. O komo na nzamba ko sale na yo. O ko zange lo kote. Nzamba ko pesa oza fosa mote mana yo. Oyo nzo luka na nzamba ko pesa yo amo. Mais aza ko linga biso bana na ye toto ni sakati na biso. Soki kati eto kati na ye to ata na yo ki ma chanta la tonia. E ko sala na ye. Est-ce que ceux qui m'ont chanté la tonia, ne posent pas les longues? Ceux qui m'ont fini, ne posent pas les longues? Attends, quand c'est le cas du Cambo, ils ont monté, mais ils ont mis les colères et les qui ont mis les colères. Est-ce que nous avons changé pour y aller au bon goût? La politique de la table, maman Dorcas, pour le rôle de la tonne, quand il y a une tonne. Nous avons une tonne, une tonne, une tonne, une tonne, une frère, une tonne, une tonne, une sœur, une tonne, une tonne, maman. Soko toni sikati na yo, mabe mabe ya mike mike kolongwa. Oko mwona nzamba kupambo la yo. Oko mwona nzamba kusale la yo. Oko mwona nzamba kupeso mayele. Denga pese kia mwona Daniel. Ako pese pai na yo. Ako pese yo, oye zadi posa ya motema na yo. Me soki, mwuzaka nakati ya ba fitilite. Nakati ya makaba pamba pamba, mike mike ba doba ki ba sala ki ba kende ki ba yaki. Nga ba doba ki na kaboye. Nde ba doba ki na ngana kukene so eglize te. Eglize mwona makambwe. Ata osali di kamona nda kukuna. Eko mika ba di kamke mwona kukene so eglize wana te. Okene eglize wana bozo na ki makambwe yon nande kona yo. Siko di kamwe yo kene eglize zani. Kona yo lebi nanga bongo nana kene eglize te. Moli mwona nga yo mto okobate la umkona okufa. Est-ce que mon livre n'a pas de bon conaïo? Bon, gars, ils sont au fini, ils sont à la église. N'a pas de bon conaïo, ils sont à la maison, ils sont à la maison, ils sont à la maison. Est-ce que les années, ils sont à la maison, ils sont ici. Tant aussi ici, et si ils peuvent avoir. Vraiment. Donc, vous avez dit que les gens qui ont été pour nous, ils sont à la maison, ils sont à l'église. Alléluia. Amen. Toto di sakati na biso e yango neza bazala ngo posa. Toto di sakati na biso. Toto di sakati na biso yango neza bazala ngo posa. Zana posa ya kitoko na biso te. Ana posa de tozola ta te. Ana posa de to simba ka bambongo te. Ana posa ya molimo na yo ebika. Ana posa ya mokola suka yo mona bokonzi na nzambe. Ana posa yo orite royaume ya sie. Azana posa yo alobi boluka nanu ngai liboso. Nyonso etika nga na posa na matabis. Bana bokozwa matabis. Babala bokozwa matabis. Bavaj bokozwa matabis. Mbongo bokozwa matabis. Sante bokozwa matabis. Me boluka nga nanu. Luka nga nanu. Luka ngai. Papa kota koral. Yembe na nzambe na mungongo na mabe. Amen.
Merci pour tes toyaux qui ont enseigné.
Amen.